yango bazomona to bazomona te donc baninga balalaka pangisi tolalaka te tolamuki tozotala da libulu oyo ko mawa plein tala ndako nde ezokende kosila na kosila papa bolobini bosunga biso tokokufa a biso nyonso na Kisenso balobaka Kisenso eleki partout Kisenso babengi yango Kisenso babengi yango king la belle mais tel lelo Kisenso yango ekoma la poubelle Kisenso eza la belle te eza la poubelle po biso tobenga yango la poubelle tokemba kuluma tisi bazamba lowa mboka ata visite kozo za raté banero mbungu banani basoze kingandi nga kila pesi voana nga nini ali mbungu nga ni kama sio obiso atoza mwa vie potanga bambongo te ba parana biso ba kesombela kuna na bagombe po ba oda balonga mo bisika obiso to vandelaka toza suna bambongo ke futela te ba para baza suna makoki te mo muke bazo baluka batangisa biso polo pe biso to koma lokwa bango omoni kelo Kisenso gouvernement bien monté donc ebeka matete kitaku isuika ko ne so gouvernement bien monté awa toza na Kisenso précisément na quartier nini Kitomesa na balabala Mbwela justement eza na rivière où est traversé entre Tordero abengi révolution na Kitomesa et différence entre eza rivière oyo lipotonto eba mo moke motuni ezali ya koyeba difficulté ya bana Mbwela to pene Tordero ezali nini awa problème na biso eza nano toza na ba carnivore te na ba direction na biso boye mai ekitaka po eza descente kuna eza montagne mai ewitaka likolo kuna ekitaka nyonso koto mais kokita nango koto oyo eprovokaka eya na bazelu eya na basalite eprovokaka sikoyo dégâts koto justement mapango eza nzinga awa chaque année badindaka cause nango eza rivière oyo eza na carnivore te eza te eza kaka mai elekaka na divagation bato na bato baprotégeaka porte ya ndako na ye po mai déranger te mais eza eloko moko l'état zwa mwa solution ya place po population eza quelque part awa basouffraka na ndenge moke te po cause nango na mai oyo maintenant toni toyeba popo mbulu ebetaki makasi lobi tozwaki mata te po tozalaki na mwa mosika yango na profitaki lokola nga mpe nasaka mwa parti ya kozala esika oyo ya koyeba na mbulu ebetaki lobi ezalaki vraiment makasi esili kosala dégâts nini bon mbula oyo justement na côté na biso awa bato baza na se nde edindisi bango biloko edindi baperdre mwa biloko ebele côté oyo bazele koteli bato ntina mapango ya kotala kutu ekoma lokola place ya COP oyo bajeune baoma kosala mpona koluka mwa nefiske ateka ata pusa zelu utaka likolo nde elaka biso awa yango ezosala badega awa na ndenge moke te donc eza érosion eza likolo yango nde ekitisaka zelu kuna eza montagne biso eza na descendre zelu nyonso likolo ekitaka kaka boye yango nde moyaka kote oyo soki leta ezoli biso mpe ata solution ya kotela biso ata terrasse ya bien mai azwa nzela na ye ekozala mwa bien sur le terrain parce que le projet ezalaki déjà en marche sikoyo par rapport ya projet oyo ezalaki esengelaki esalama donc moi bouleversement esalamaki mwa moke etant que yo okoloba nini po ete carnivore oyo projet esilaki kosalema bayeba sikoyo koorganize yango mpo carnivore oyeba kozala na oyo esika biso toza bacitoyen congolais awa eza parti mpe ya Congo projet kosalama bokoko korealize yango tele mosu na kozanga bamoyen mais oyo eza RDC l'état tela biso na mwa place oyo ameka kotia appui côté na biso oyo so tala yango beza lokwa zamba mais na population bimaka plus de 1000 personnes babimaka côté oyo 1000 personnes za mukete koleka kutu 1000 personnes na bana ya miki na banini to vivre na bien te na ba toilettes bon député to sana to voter côté oyo ngate mana lingaki na pas voter pour na bana bana voter ti lelo bato musu ba votaki na yebi te so ba votaka nani soki nana ngwa bimaka côté na yebi penda te po na kipaki yango te po bato songa na votaka ba bimaka na bango te
yango wana moi liloba moko ya mpifo mpona bayimboka bakolanda na bourgmestre na gouverneur pe président de la république démocratique du Congo un mot fort okoloba nini esika oyo bango bazali ntongo bakolanda bino bayeba korésoudre problème souci na biso na quartier na biso eza na commune na biso na Kisenso eza bourgmestre na commune ya Kisenso fo asalaka bavisite na kati ya commune na ye atambola na bacommune na ezaka teke asuki na commune kuna likolo obia matina ba quartier eza principal no akotaka tina bakati ayibaka ba réalité lekaka na bakati to sengi na bourgmestre atambola chef de l'état abeta CT na ba bourgmestre na biso ya commune ya Congo ya ville ya Kinshasa bameka kozwa makambo na bango mais surtout bourgmestre biso ya commune ozali ya Kisenso tande tozali kwa zamba moko boye mais so ba tracer biso nzela ya mai ekosala biso bien ekopesa biso pesengo ona zena posa na yebisa bakonza mboka chef de l'état comme papa Titi sunga biso to bana na yo to vandaka awa na kata Kisenso to vota pe yo sunga biso ona ngalo baga yango wana tonto yeba kumbona ni toza na commune pe proposement na quartier ni Comme on a eu message mabiza a 12 ans commune qui Kisenso na quartier Révolution autrement va bien en Kelu. Bon difficulté za awa tona ba pompité to sela ka ba mai libulu ko keluka mai kuna na sena de bonhomme. Donc to senga ba la bongisi biso awa po ka ba roseze belé likolo kuna soto kibino mo bomona difficulté beneza makasi moté ko taraté kamni ko taraté. Mai oyo sombu les obeta potepote uta kuna likolo na érosion ndeka na utu sabino kuna likolo na érosion potepote so ekitabo biso bandako awa to dindaka oyibike na ndela oyo projet za kifo basa ba caniveau bon wana to yebi yango te to ka petina okoka mbali bose pana okoka pete bokate bon projet za kifo basa ba caniveau sikoyo etanke yo peuple congolais puisovanaka eza mboka na yo so eza pe commune ope biso to uta okoloba mwa moke nini na bayimboka bakolanda biso mpona maetali projet na bango oyo basengeli kosala na esika oyo bon na osenga projet oyo bango baza nango basala yango mpe na mbangu po biso awa tozwa mwa vi potanga bambongo te bapaka na biso bakesombela kuna na bagombe po baoda balonga mwa bisika oyo biso tovandelaka toza suna bambongo okefutela te bapaka baza suna makoki te mwa moke bazwa baluka batangisa biso polo mpe biso tokoma lokwa bango liloba nanga suka epa ya gouvernement ezake basundola biso basa musala malunga te to fota bango to pesa bango to sala nyonso ba election to sala balaka biso ke bango ba ya babongisa biso Kisenso metala lelo tala place tozo vanda yo moso mati kuna likolo okomona mambu badege salama do ba babongisa biso mboka soki te biso to revendiquer balongo na pouvoir batika biso kasi posa na biso ezande ba ko sala ngo to mona ngo popote pe baloba Kisenso l'équipe partout Kisenso babenga ngo Kisenso babenga king la belle mais tel lelo Kisenso ngo comme la poubelle Kisenso za la belle te za la poubelle po biso to benga ngo la poubelle eza belle te batia biso éclairage public partout ne batia ba koti courant biso to na courant stabilité courant ezati uweza mabe ngo bande kenda ti yo ya kasuti popanda ba kufu bande ko suka nini po bakate ki R21 papa biso awa to papa couvre-feu ezala te to kotaka ndako 18h po toza na insécurité bakuna batondi ebele na Kisenso ma ezalaka te okotambola na 1000 mapangu ya koto otika lomona pompi te to lembi to baya na biso bango Fati Musane ka bi voyage donc na ebite so koma ne président ba voyage so pa koma président ndeni to ebi pete omoni kelo Kisenso gouvernement ebi yangote donc ebika matete Kitaku iswika kuloko yene so gouvernement ebi yangote bata oni je baya awa batala baterase awa baeka basabazu ba mezi basenini bakei diba kina tirelo tala kuna ngomba mbula so beso pango buka na bwalo na film donc mata kuna betala biso fana na tour fena ka so mbule betika toke bimaboy ndako itamba likola mai kala te po anini president voter na mboka
tu voter président soit président Fachi donc tolela fort babule balongana ezate siko tozo ko je fout la ndeni to ba koto hein to ko je fout la ndeni ta ba boga to kemba kuluma titi bazamba lo wa mboka ata visite ko za raté o banero mbungu banani basoze kingandi ngana kila pesi voana ngana nini o ali mbungu ngana nini kama sio talabla ko filma ka biso bo comme ça appelle maka ko ba tini kala mona ba kompena ba mona ba eza buzoba eza la rata bon neuf masomba ko yesusu yo bo o filme biso o ba ke blesse mnote o ba be o ne ya musala fuko komisa o mwana ka fuko tatima kuna likolo kuna o ya tuna ba banda bukani banga dindi do mami to kemba fort to sufi fort ba toujours avec la sac so makasi te ndako no pays do mami do to senga na gouvernement to senga na président Fachi Beton le sac minute ba na to le fort non ça to se pelama à côté de côté watina ba ministre ba depuis ba ba visiter côté comme ça côté parce que sami to le lango fort ça bien surtout ma motali courant ba na projet à éclairage public awa et souka na de la paix comatique ba biso nini biso mo to ko so ba biso volontaire na c'est to awa ça projet ko biso na ba potenti moni siko ya ko nyoko na biso ba congolais ba pote souka kuna de la paix côté comatique ba kuna pamba ozo téléphone bien tsini bo ba otamo na butu bwa point mo so be esclave na mboko donc c'est que président mo do ni la mambango so ba pesa kana eba ministre ba mbomba lenga na bango président mo kana mambango poto lembi akuto kuwa tuza ta ko ezate mais ko so ko biso amolili tabana bana ba kutuka foto ba couper do maminga merci na pesa merci na yo moko na no kitima belé au visiter ma belé mais et moi na pesa moi ça se bien président ako bana ema wa to la foto le makasi ba kototi to ya gente wa kototi foto ba kotakati kuna so amon to vana ko ba bon c'est ta ko ba bon c'est ça bien so bon c'est mon président faut to le fort to le makasi ya tembe merci mi bon biso le ga pour moi sala to na be mo kita mais si ngala ndalo so ekiti ablo so kiti de to na musab ngala so de ekiti na bablo so ekiti tia mboka là on se côté na biso na bien ça c'est pas courant maman ekoti nango to va faire le so courant ma ekoti ba tika ba terrasse awa terrasse ka ekoti nango awa ma yo to à l'aise to kuma so kimia to la so suite to la suite quand vous comptez vous côté ça bien fort so nous ba tem sega merci na moko merci na jeunesse na biso moko wa mbote monsieur le journaliste bon awa toza na commune ya Kisensu quartier révolution bon awa penza tozo koka te batu to vota bazo sala eloko moko te awa donc to lembi to mona ba mai ba degezo sala makoto so mai ebe dernièrement mai yebo donc côté libiso na bandaku donc moi été to comprendre te to vota bango pona nini to vota bango pona nini tala mai koto tala ba jeune ndenge yetonji koto fallait batela biso ba carnivore mbati lelo batiate to vota bango pona basale la biso mbe basale la biso lo côté to ebité soki to vota bango pona nini soit disant monsieur gouverneur vice gouverneur ne rombunga za mwana Kisensu mais azo sala eloko moko te to ebi ki akomane na lemba usaba makamususu bon on sale la biso lo côté to mona lo côté bon a kutu donc abandonna biso ayebite wana kukolo bate ne ombonga yete bongo chantini ayebi biso te donc tout cas penza boko misela biso image o po ba ko visiter biso ezala bien baya kaka o ba ko sala ba carnivore ti lelo baya basala te baya bacha ba éclairage public ti lelo bacha te to ebite soki balinga ko détourner ngo to ezake ba pesa te bon moyen sala kaka na biso ba jeune ya quartier to luka mwa ko tia mwa ba saki to débrouiller po batu bakatisa moi to kati ezate so kati si donc mai ko mema yo po ke yo kufi ya kana poto donc ke ipenzo kufi
bon liloba na oyo eko tout à motema mpona baprésident bagouvernement na bino congolais oyo eza nini? Bon, premièrement na loba na Fati président na biso babengi Fati Beton eloko liboso azotala kaka baprince oyo ayosala biso soti mouton donc utilité nango eza te baplace orepare eza baerosion esalama boye oyo ezobebisela biso kote yango nde ya korepare kasi bango bazowelela basoti mouton prince eza normal atotieli biso de bandi likolo de bandi na se nyonso toyaka ndenge moko bon baya pa kobongisela biso kote bon eza bakoki kokadre mai oyo ebimaka kuna vu que ekendeleka na tati mai njina ndenge moko bien bakosalela biso bacarniveau moko boye ya malamu mpo emema mai ekende nango ti kuna na se bambula makasi berozo makasi bukana boye mapanga koma parti so mbula beta poto moleka dona somo poto utaka pena bona kati boye makaboye tina bo ileka boye do awa pena nzela moko pena mati boye tili koki petit d'état mari ti d'état nzela kufa donc matanzelo eza kiti de so mati nzela otude na ti d'état la minute moyen oleka pe oleka su wapi do ngoma ebuka na mapango tu ya likolo kuna kwa na makati awa ntoye bayo obotami awa to oya bon nga botami ate na botami ate mais ba mikolo na biso o ba koleli awa botami awa nde ba yebisa biso nde likoto nde zalaka biso to kota koto zaka boyete petit na ngai yo kota koto zaka boyete ezaka na propre zaka bien de ba mbula kaka ya makasi bata onije baya awa batia bayi bazu ba plat bake kuna bazu ba plat na bango bakotia caniveau awa bakotia bateka se awa bateka soka maloba de maloba kaka basema mukaba sisi bakena bango banda bakenda sobeka sentiment so ba ko filmer ka aso ndenge nini ba bene pele awa ba bele ba so ministre o to ba uta pengo ba bene awa bazo ba plat mbula uti ko beta si ko buka mwanda mbo ya pont ya manjile kaboli maya njili na matete na changu na evite so boye biango me epoze moteur makasi siko awa pandeke mbulu ebeti na moni moto moko avi likama te mo koto yo balikolo banda kolibukani bakoto bangombe kwei bakoto ko bakufi de banda kwei ya kokwei ebele biso koto to ba guerrier to bi pa makasi on se mo effort to garder mai eleki nango à moi à l'aise mais essaye ba érosion na sengi sala so pusani kulo ta bangomba le bukani so tem tali ko na ngombe bukani ta mapango ezaka boye te na point ba 1 mètre ba demi-quart ba mi bukana boye ya propre te filma ngo mona pena o la sa bango mona ngo oh mayo. Bonjour papa. Kumbo nanga Shidom. Shidom, otanga kawapi? Natanga na Yavi. Na Yavi. Oyebi commune oyo ovanda sa? Na yebi. Bovani na commune. Bovani na commune ya Kisenso. Kisenso na quartier. Na quartier ya quartier Révolution. Oyebi pa avenue? Oui. Avenue. Avenue Kango. Kango. Kinto yeba na Yavi tango bokenda na Yavi bosuka boleka ndenge nini soki mbule zobeta bosaka ndeni po bokenda est-ce que soki mbule zobeta bokenda pe école bokenda kati okenda te po ani tumbule ebeta po ba rozo salamaka msuba ne ba rozo salama ba nini zo kita ba mabele moyen to le ganzele zate sikoyo pona soki butu ekoki est-ce que vous rappelez tant ko bimesika esika monter zali oui etobimaka obimaka po bo bimesika monter zali eza musika musika okoloba nini mpona bakonza mboka etanke mwana oza mwana mokoloba nini bakokosala eloko esengi basala bino awa na quartier okoloba nini babomisa koto ezo barazi osalama mingi bato koleka bakokoka te apo miyibi mwaye te ne bangombe okwebe miyibi baosepela mpona koyiba don barazi osalema to okoka te bandako ezokweya bato mpe bazokoka
Mbote petit. Mbote. Kombo nani? Dodo. Dodo, tovandi oza na commune. Kisensu. Commune Kisensu na quartier nini? Nini? Révolution. Révolution. Otangaka wapi? Na Legria. Na Legria ezaka wapi? Na Ngoyulu. Ngoyulu sikoyo nina tuna mwa kesomo moke. Pona obima kuna olongaka ndako air nini po koma kuna avant? Na 6h. 6h walmuka air ni po ke kuna 6h. C'est quoi muka 5h? Yeah. Siko bino peso kimbule beti kozaka na moyen ko kende kuna te. Tokenda te. Sikoyo. Bobanga nini? Ba potopoto koma banzela. Maolekeza te. Makolekeza te. Sikoyo eloko nini kosenga basalela bino po ete permettre bino tambule beti ko botambola bien. Faut batia ba port ba sac. Ba prince poto leka bien. Sengi ba sac, batia bino béton te mais Et béton. Hein? Faut batia béton po kuna ma otangeza te. Dans son boule beti mambo tangeza te. Bonjour. Gradi. Ah, na Kisensu. La Kisensu na quartier nini? Ah, Révolution. Révolution bongo avenue nini? Cam 44. Ah, petit. Ah, nini na mama mbule ezobeta makasi. Ah, bapoto koma rebele bato bandako ndekende tokutupa biso mato. Lo nyoko senga po bayeba kosalela bino. Ah, fuba bongisela biso batia biso béton batata prince. Asa so batie béton et ko permettre bino po botanga bien. Oui. Mbote ndeko. Mbote. Toyeba kombo nani petu zana commune nini avenue mama. Kombo na Falon. Toza avenue Kangu 44. Révolution. Mama Falon toyeba ba condition nini obivana ngona mambo etali lotilité babengi courant mai nyonso wana obivana boni. Biso viva mai pasi. Kurezala na ombe ya keba ba mai tokinda kuluka musika baduma kuna kotoso bambule beti bamabule kotoso bambule beti bamabule dindaka tokemba pona ba mai. Awa toyeba muso pesa mena mati. Toyeba osali déjà combien des années banaki bozala tomei makasi mais changement zakate to mona ka mabe. Tosali ba 10 ans. Pona ma etali terrasse oyo mama ombule betaka busuka ndeni pona ko. Kotoso mbule beti ba terrasse ba bongisa kaka. Mais ce que mbule zo beta, est-ce que vous avez la capacité ko katisa ngambo? To kataka te. Pourquoi vous kataka te? Ba potopoto leka makasi ma katisa la te. Okosenga nini pona ba chef de l'état ba funga bino na maekano. Biso eza posa ba bongisa batila biso ta ba courant bien na ba mai poto mona passe te. Bonjour. Kombo na Krisivi. Tovana na Kisensu na kelo biso penza sombule beti tolamuka pe ande totala nde pe likola batol. Pokota pe abisika tovandi penza mawa pe. Yango bazomona te. Da baninga balala ka pongso tolala ka te tolamuki tozotala da libulu oyo ko mawa pe. Tanda kundezo kende kosila papa bolobini bosunga biso tokokufa biso nyeso na Kisensu. Tala bangomba. Deta libola sezala ndeni. Libulu kutoleka koto metande koma biso bakozwa ta soin te. Natanga